mbote bandeko basi pe mibali bilenge mibali basi bapapa bamama baza na kati ya mariage parce que tozoloba likambo ya mariage eza likambo moko bato ebele bazali konéglige makasi. Ok, mariage c'est ça la société. Alors soki tozomona na kati ya baeglise un peu trop de problèmes et outaka na ndako avant koya na église. Et nous avons maintenant beaucoup des hommes de Dieu baza incapables akosisa na kati ya foyer. ezalaka faute na bango mpenza te yango nde tolingi totala faute eza partagé parce que mingi bapaster baza kosebite aussi à des problèmes très complexes banso bapesi mpe toli ça ne marche pas. Il y a trop de divorces. Église eza sous modèle mpona bato baza libanda ya église te yango tozosenga tozala na ebandeli ebisa bato mosusu bakoka koadere na chaîne oyo balanda quand même mwa moke tolobi te ke tokoloba nyonso mais tokopesa nzela quand même oyo esengeli ke bato nyonso bakoka kozala soit délivré soit guéri soit bayeba sens ya pardon bayeba comment ils peuvent évoluer bien dans les foyers. Nzambo asalaki mariage asalaki yango mpona trouble eta yebi ke eza place ya kimia eza place ya bonheur yango tozosenga bino tocontinue na bino ebongi kozala malamu. Alors je crois que la fois passée tomeraki kokotisa na kati ya introduction na koluka na procès moke non oyo tolobaki mais kaka na kati ya introduction puisque souvent tozolobela bafiancé tozoloba bato baza na mariage mais bato oyo baza bato bakola quelque part na kokola na bango quelque part il y a eu un problème très sérieux. nauti koloba ke mariage yango nde ezali kotonga société cela veut dire ntango tozokende bamisala na bawenze baplace ebelebele eske tozokutana na bato ebele. Alors soki au niveau ya mutu ntango azali kokola baprépare ete po azala utile pour la société eza catastrophe. Catastrophe pourquoi? Puisque mutu awuti na kati ya libala songolo ya papa na mama na ye ou soit avant que ba oncle tout ça, chacun vient toujours d'un mariage quelque part, couple mot quelque part. Alors tant moi azali kobima avant fonder ya un foyer, ah ça c'est ce qui a abongi ce qui n'a passé te eza catastrophe. Vous allez somo makasi ya onde tozo senga que mutu nyonso azotambola na mokili papa mama elenge mwasi mobali ayeba d'abord que mariage ezali institution ou pas na nzambe ndenge to respecte ba institution ya république au sénat au parlement au présidence de la république justice biloko nyonso wana il faut bato nyonso ba respecter mariage na kobanda na bato bazali ko préparer bato bakola bakota na mariage na kobanda pe na bato bazali kokende mpona kokota na mariage nde tozopesa toli mpona kotalisa ke mariage ezali institution outa epai na nzambe. Alors elingi koloba ke avant mutu akota mariage il faut nécessairement abongama mpo akota na mariage oyo tobengaka le préparatif. nautaki koloba la fois passé ke avant mwana abotama bapreparaka botama ya mwana koya na ye ya mokili ntango moto alingi okota mpe mariage bapreparaka soki moto alingi kokufa bapreparaka mais on voit souvent on prépare koya ya mwana na mokili baparent babosani ke mwana oyo il faut tokotisa ye quelque part na libala il faut kobanda na ye ntango aza nano mwana moke e ntango sikoyo baparent baeshue eloko wana okomona ke mwana kobanda likambo sans nzambe mokolo institution ya mariage akoti na kati ya libala sans institution sans nzambe asalaki institution mikakatano ekozala na kati ya libala kuna akotuna yango mpe motu te azwi badécision na ndenge na ye e yango nde ezomema catastrophe na kati ya foi. Il faut tobanda na nzambe ya mariage na bapriere par exemple tokotala makambo nyonso wana il faut na kati ya mariage quand ya mikakatano tozonga mpe topesa nano exemple ya moto asombi télévision par exemple otala notice omeka po télévision ezopela te oyo ezocomplike en réalité moto ya mayele akozonga epai moto asalaki télévision
akoluka me akoyebisa metala situation naza nango ya télévision mutu wana koyeba ayebi télévision nde akoyebisa non en tout cas mpona situation oyo sala bosala boye mais biso lelo tokomi tobandi sans nzambe tokoti sans nzambe topanzi yango mpe sans nzambe et là c'est très dangereux. Alors conseil nazopesa ezali ya que c'est pourquoi bapasteur bazali puisque likambo ya nzambe likambo ya mariage nzambe azotravaille na baprésident ya mboka te me na bapasteur. Il faut que chacun se confie à son pasteur soki ozalaka na église te luka okota na église puisque nzambe a ses yeux sur l'église et tant kozwa toli mpe ya église epa pasteur na yo komona ke changement kozala makasi. Alors totali na kati ya ma toza na bacondition ya liboso na uti koloba awa na kati ya mariage ezali mpona oyo tozobenga préparatif. Donc soki préparation eza te nakoyebisa oyo ke eza mwa mpasi. Donc baparent ntango bazali kovivre na bana uti koloba ngo fo bapréparer mwana ke dans les jours à venir okota na kati ya société batalisi mwana vision oyo akokozala nango mpona avenir na ye na kati ya parole de Dieu puisque liloba nzambe nde oyo ezosalaka topréparer nango mwana nde condition ya liboso ya kopréparer mwana avec la parole de Dieu ke boye balobaka boye te nzambe alingaka te batalaka boye te nzambe alingaka te bayokaka oyo te mpo nzambe alingaka te basekonduisaka pa motu boyeboye te bapesaka mokolo mbote soki omoni mokolo yo te botika mokolo avanda yo telema soki ovandaki bazoprépare mwana na ndenge wana. Alors soki tosali bongo ezotalisa ke nous aimons vraiment nos enfants. Soki totalisi tolingi bana na biso tokoyango monaka fimbo ezalaka. Alors mwana soki asala polise il faut éviter toujours fimbo. Alors bonne plutôt instruction de base nde ezali kosunga mwana ke akozala malamu. Kanisa nanu soki omoni mwana mwasi na kati ya libala azwi mbala moko par exemple sacha sukali abambi mobali par exemple eloko wana ebandi wana lelo te c'est que depuis bomwana na ye akoli na yango. Alors là c'est pourquoi nous parlons aux parents que kambo préparatif eza na motu ye makasi. Alors pour soki topréparer mwana te bano bazala préparer na bomwana te souvent ata na mosala ata komi ministre ya nani okozala okomona azumi conduire kaka neti mwana moke ata komi pasteur okomona kaka comportement kofaire souffrir bato tout autour de lui. Donc je crois que préparatif eza kaka na makambo ya koteya te il faut kopréparer mpe mwana mpe na mosala ayeba mosala. Donc préparer avec la parole de Dieu et puis eloko ya suka na préparatif na koloba ezali influence ya baparent influence makambo totangi batangisa biso na baparent ti à l'âge de 12 ans etikala gravé na pensée na biso longo wapenza te. Alors influence veut dire oyo tolobaka lolenge tozali kose comporter adisano papa afinga mama ya mwasi na ye. Donc mwasi ya papa oyo papa azofinga mama bokilo azofinga plutôt bokilo na ye mwana zoyo et ba influence wana ekotaka na bana bakolaka nango eza. Donc baparent ebele bazali responsable ya pasi bana na mona na mariage lelo. Baparent ebele bazali responsable ya liwa bana bakekutana nango na kokutana na kati ya mariage. Donc c'est pourquoi maloba nyonso baparent bakoloba et acte bazali proposé ezali na influence makasi sur bana. Alors tocha ba influence ya mabete na kati ya bana. Donc je crois que avant olingi tokota sikoyo na mwa parti moke yawe etali nani célibat. Mais je crois que malgré le temps eza penza mingi te mais tolingi totanga quand même un premier verset na kati ya Bible oyo ezotalisa so likambo ya célibat totuna na quand même mituna po bato bele bayebaka te. Alors tant tozotanga na mokanda ya 1 Corinthiens chapitre 7 verset 1 à 2 nanda malam balobi ke pour ce qui concerne les choses dont vous m'avez écrit, je pense qu'il est bon pour l'homme de ne point toucher des femmes. Voilà Paul Moutazolo. Verset 2. Toutefois, pour éviter l'impudicité, pour éviter l'impudicité, que chacun ait sa femme et que chaque femme ait son mari. Et le mari rende à sa femme
ce qu'il lui doit et que la femme agisse de même envers son mari. Donc, ce qu'on a dit dans la verset Oyo, dans le verset 3, balobi que moi si appelle sa mobali Oyo ezali yaye, mobali pe et moi si plutôt mobali azongisela mwasi Oyo ezali ya mwasi et que mwasi pe asala lolenge moko. Donc ndeko mobali ndeko mwasi siko za wana eza na biloko nzamba akela na nzoto na yo, akela na nzoto ya mwa yo ndeko mwasi Oyo kusala na mwe eloko te siko za na yo moko. Il faut na kati na libala ozwa yango upesa mobali mobali ba pesa yo. Mais likambo penza on aza na mwe zeli yake bazo yebisa biso ke na oyo etali makambo oyo bokomelaki ngo wana pola koloba na ba Corinthiens que eza malamu mobali asimba ba mwasi te. Donc pona eboye Paul ba balaka te. Alors mais alobi ke pona ko éviter impudicité, il faut que mutu nyonso za la mwasi mbali nyonso na mwasi na mwasi nyonso azana nazo ba ce verset mususu na Matthieu 19 na verset nango tobanda na verset 9. Na verset 9 dit que mais je vous dis que celui qui répudie sa femme sauf pour infidélité et qui en épouse une autre commet un adultère. Ses disciples lui dirent si telle est la condition de l'homme à l'égard de la femme, il n'est pas avantageux de se marier. Il est répondu, tous ne comprennent pas cette parole, mais seulement ceux à qui cela est donné. Dans verset 12, Yokawan, car il y a des uniques qui le sont de le ventre de leur mère, il y en a qui le sont devenus par les hommes, et il y en a qui se sont rendus tels eux-mêmes à cause du royaume des cieux, que celui qui peut comprendre, comprenne. Donc je crois que biso nyonso totangi makambo oyo bauti koyebisa biso na Bible Paul alobi Yesu pa alobi tozoloba likambo nde ya kiseliba. Motuna na kotuna eske okokoka kovanda seliba po seliba na koyebiso nano eza lisumu te. Paul ye moko alobi ke soki alingi kozala célibataire avanda célibataire, même si Dieu a créé l'homme pour que aza na kati ya libala. Mais au moment que Yesu azoloba ke ba mususu ba misala ba mibebisa bongo na donc mibebisa na sens ya ke ba mikomisa ba émique ba mukube dans le sens que ya le bina ko bala na ngai te avanda na ye bongo. Alors yo soko le biko ko bala te, là il faut pas avoir des enfants. Pour ce qu'on avoir des enfants tu es en dehors du mariage, ça dit déjà du soum. Alors batu bazoye bate ke po nazana na histoire moko na komi na mbushimai na musala nzambe mwana moko aye kutubele pana abitala bana oyo eza ya mutu moko mbo totangi ozalaka bato église moko toyebi malamba on baloba ke faut pas kobala tomisi consacré pour la musala na nzambe akamati leki na apesi mbongo kende balelanga mwasi avanda kaka epai na yo ya ye komipresente koye mutu azobala zoka nda zobayela ndeko ne wana ya baeglise wana boyebi wana akamati achie kuna mwana mwasi me pana wana okende ngwana te chambre no ya mwana mobali no banda koyaka kaka monsieur wana ayaka wana sala des enfants avec la fille après à disparaître comme ça. Mais à kotaka na religion wana ke okobala te mais tala makambo azosala pembeni chose grave anyokoli pe mwana mwasi wana. Alors nazokebisa bana na bandeko na biso mibali ba garçon na mobalité kanisa nde kokota na mariage olia kozembisa gauche droite mwana otika mwana obi ata moko osundola ya kenda pour toi omoni ke silme yebaki kozanga lipa ya mwana wana zala ya mwana wana likolo ezoyoka et ba retour na we kozala likolo na yo. C'est pourquoi toujours conseiller que qui célibat eza lisumu te mais soko omoni okoka te tika kobebisa ba vie ya bana na bato. Et Natunia on a un kotikala célibataire, je crois que de ce qu'on vend au mot au quatre parce que ça n'a pas au bas pe na ba église on va le dire que non biso ko bala te ba kima pe kuna na yebi basi musu basi ba bala ibali musu ba tika kutu musala ki abe buma musu ba bon zamba libis. Alors ba tika be musala wana kaka po ba kokaki yango te. Alors soko moni okokate alors qui célibat okoki yango te. Tu dois te préparer maintenant pour la koti ya mariage.
alors tant vous allez tout le monde préparatif depuis enfance. Est-ce que yoka tolia ba parents ce qu'on rate quand même tolia ba parents yoka ta tolia église ya passer na ko pesa selon le kambali bala kota ba réunion ba jeune yoka quand même oyo bazo ebisa bino na we itali préparatif ya mariage et tant vous allez célibataire mi batela quand même il y a des jeunes dans la Bible au ba mi batela ndenge wana et ça la ya base et ça la mi bali quand tu prends l'exemple de Tamar par exemple azo ebisa ndeko na habité basalaka boye te en Israël donc azalaki wana par azalaki mpe na posa na mosusu Joseph Marie mais bamibatelaki quand même te lelo eza de gauche à droite bamosusu bakoti na bamaladi ya somo na kati ya mariage babebisa kobota na bango babebisa makambo ebele e bakotisa mpe milimu mabe na banzela wana yango tozopebisa bandeko mibali alors à part préparatif touti koloba na nzela ya baparent on a école bapesa biso mate na ba église bapesa biso mate mais avant ya kobala yo célibataire tu dois te préparer aussi na we etali ke na kofambisa mwasi wapi na kolia nini nyonso wana mais ezala mwasi nzela ndeko mobali est-ce que ndeko mwasi ozali kokende osoyebi kolamba est-ce que oyebi olataka même ndenge mwana mwasi alataka est-ce que lobelino eza bien tala bamosu komona jeune garçon jeune fille bazokangisa nanu bandeko na bango propre na kati ya ndako yememi 3 jours 1 mois olobisa bagrand frère te olobisa bagrande sœur te ou bien bapetite sœur te soki bato oyo bokoli na bango ensemble des années ozosala bango bongo mwasi na yo donc eza makambo moko ya ke ntango ozovanda na to otala te oyo nazosala oyo na liboso nazokende ese kolukelanga makambo te donc na préparatif tozotebisa bamama botangisa bana ndenge ata ya kolata nyonso ndenge ya kolamba ndenge ya kosokola nzoto elenge mwasi olingi kokende eske osi oyebi kosokola nzoto eske oyebi kopesa bato mbote eske oyebi korépondre malamu eske oyebi donc soki okoki na ndako na bino te kozala pasi epai ya mibali tozomona na bamboka na biso soki mwana mobali alingi d'abord bazotangisa mwana kokende chasse kokende pêche kokende bilanga ti baparent baobserva to bamoni mwana oyo tomoni akomi mayeni bamoni mwana quelque part akomi kotongaka mwa ndako na ye moko akomi koya mpe na mwa eloko atikeli baparent ye moko azwi kongo batindi ye take bilanga bamoni ke mwana oyo alage 18 ans akoki alors okomona bazwi bayebi sheke ezwa terrain na yo yango wana esika ya yo osala mpe ya yo ndako ya yo lopango yango wana bake na ye mpe na bilanga balakisi awa nde esika okosha bilanga na yo bakopesa kongo bazwi soso mibale bapesi ya mobali na ya mwasi bapesi ntaba ndenge moko babaleli ye sikoyo mwasi donc ozomona ke tofingaka des fois bato ya mboka me bato ya mboka baza bato mpenza ya batanga baklasse te basunga bana na bango mingi là je parle beaucoup mpona baparent mingi baza na kati ya ville ya des fois ozotika mwana na kati ya paresse ozotika ya mobali donc en désordre ozomonaka akabaka te mais ozotika na il faut vraiment insister mpo oyebi ke un jour okotika mokili oyo dans la société okotika nani na kati ya mokili donc na kati ya bapréparatif toujours avant nakoka kotalisa mosusu awa nakomi na Lumbashi mwana ya pasteur moko papa apesi toli tika mwana mobali oyo tika te ngai kaka ye te kaka ye bazwi telefone bapanzi banyati azoloba ngai na kokende kaka mais ayoki baparent te là je parle pour toi les garçons toi la fille oyo olinga koyoka baparent te okoyeba makambo yo moko te motu nyonso ayekolaka na bato mosusu alors mwana oyo azwi zemi ya mwana ya garçon wana ya liboso makambo ye makasi ti suka bazoka na su te azwi biloko ya ndako akepa na bango garçon oyo aya na 4 heures du matin azotoke babokilo na ye wana basoi-disant bokilo bapesaki nano eloko te azoloba ke bamiyibi baparent ya bamiyibi otindi mwana bayiba biloko na nga aye na bapolisier bazwa mama batoki mama ya mwasi ya mwana mwasi oyo mwasi ya pasteur oyo babwaki na kati ya mutuka bilamba nyonso ekepeke na se elongwe alors
papa ya mwana alobaki maloba ke mwana kaka ngaso na bongo na botaki yo kaka plutôt na mwana mobali kaka soki ozwa osimbaki mwana na botaki te opesi nga mpe eloko moko te osali boye. Mais tala chose grave mwana mwasi oyo azonga lisusu epai ya moto anyokola baparent ne wana afinga bango mibi azwi zemi mosusu kaka teti tesi tokende epai ya mwana mobali batika yo alingi te, pesa numero ya mwana mobali tobenga alingi te, tokende ata na bafamille na ye alingi te, ti aye kobota mwana ya mibale garçon wana aya te. Et au moment où nous parlons, mwana mwasi avandi pa baparent na tumwa bana mibale, les garçons batutaki na mutuka, il est déjà mort. Donc vous voyez qu'au bout et koyoka suka suka au pour regretter. Donc préparatif monsieur ezali ya ke mwana mobali mwana mwasi tant que vous conseillez beaucoup dans l'église ezala mutu ya makasi. Vous devez être préparé dans la délivrance. Misika okenda oyo sala ba famille okola na bango esi okolela oyebi biloko oyo ozwaka te esimbaki motema na yo ou bien esprit na yo âme na yo na corps na yo. Alors biloko wana balongolaka yango na prière délivrance eloko wana mobali to mwasi eza na motu ya makasi eloko na koconseiller mpe bana mibali ntango ozokende na kati ya libala on se prépare aussi sexuellement, on va en parler na o izolanda sexuellement. Alors ceux qui ont mis préparé sexuellement, cela veut dire ko ba musu ba lobaka te na kende ko meka on a yeba place na zo kende te Joseph na Marie ba meka te ezala Rachel na Jacob ba meka te. Problème ezali nde ba minganga baza pose la sur na moto yo azali ko bala et problème ezali wana ya ke loko isala ke batu bakota na kati ya libala, c'est ça le désir sexuel ya ontinga moto akene libala ezala ba jeune na zo bisabino ke ba ba kota libala ezala on lisumu te quand tu sens le désir sexuel puisque mingi bakoma ko chasser ba esprit impudicité et ba désir ya nzoto na détruire yango moto na nzambe tumba ya moté nzambe nda chaposa wana po emema yo wapi emema na kati ya libala. Alors soki sikoyo omoni ke ezosimba te baparent bolandela bana bien botala mwana oyo eske azali kokoka to azali kokoka te tuna papa avanda na mwana mobali solo eske ça va soki ezokomplike tinda epai ya médecin po emonanaka na bilembo mosusu mwana mobali akipaka mpenza efandeli na bana basi te mwana mwasi moko basi azobudebude basigne wana ezalaka mpe baparent ifo balandela mwana yo moko oyebi kaka masolo na yo kaka nao nazo vivre na nzoto nanga c'est comme si ça biloko mbalekiseni. Alors ce que tu dois faire, il faut trouver un médecin atala quand même ndenge nini akodi kolandela yo malamu. Donc eza na motu ya makasi oyo touti koloba. Alors nalingi kosilisa mpona koloba ke prochainement tokocontinue na likambo etali nani célibat na moi iteni moke kaka mais on a presque fini ça pour toloba moke après toyo kokota sikoyo na o etali fiançailles autrement dit il y a des fois on va prétendant va proposer toza na fiançailles tokokena biloko na makambo na biso landango bien po tokotika eloko te ezali likambo etali dote ndenge topeselaka yango tokutalisa yango na corriger eloko moko moke na eloko oyo touti koloba la fois passé napesaki nalobaki na mboka ya Chine populaire bazolinga te. Donc il y a de cela 36 ans l'état apesaki mbeo que chaque famille ozala riche pauvre mwana moko. Alors soki moto aboti bana mibale badécouvrir pa ya l'état riche akofuta 40 000 euros, moto pauvre akofuta 3 000 euros. Bakomi kokota na banda kuti finalement ba autoriser bana mibali. Donc bazokota na banda bamoni kosoboti de ozana zemba peso ki so avorter toujours encourager yango te wana tozako lobela na cadre ya bato balingi kobota pamba. Alors topesi bino merci na ndenge bolandi subiso mokolo na lelo. Numéro na ngai ya téléphone eza 081 699 0069 ngaza passer Freddy Moulenga na église en mission commune Barumbu. Alors nous avons un numéro 081 609 0069. Alors ceux qui sont en WhatsApp
ou internet naza na 099 59 71 111. Nzamba pambola bino tokutani la fois prochaine. Obondeli yawe nzambe na ngolu nazotika bandeko nyonso bayoki lobolo baki vous êtes pire à cause de la parole que je vous ai annoncée. Bayebi ke bao basalaki erreur na kokota libala to barateki éducation bazwi déjà mokano ya kozwa éducation église bazwi mokano ya kolanda liloba na yo yango nalingi olimbisa bango nyonso petro wana makila mwana yesu kristo mpe nguya molimo santo ekamba bango tia kimia na kati ya mabala ebele konsole mibali bati ebele baza na kati ya mikakatano puisque yo nde situation du mariage apamboli couple nyonso elandi biso elenge nyonso alandi biso na kombo na yesu kristo amen.